bitambola mukili bande konanga omuna makambo makambo bande konanga eusanga te na communauté na biso communauté na biso mawa mingi la famille communauté na biso ezolelisa communauté na biso bande konanga pas possible communauté na biso somo bande konanga eusala pasi encore pasi mingi mingi penza makasi na motema. Salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Initiative. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na yeli susu kana makambwa kyodo. Bande kubilo baloba ibandi déjà. C'était depuis hier oyo to yaki ko lancer bino ko annoncer bino diwa ya mwasi ya Kyodo. To yaki to sala ki mwa live na biso ya mbangu mbangu ti na ero yo ba video zo tambola nango kaka kandenge salaka. Na ovanda ka boye bande konanga makambo mosusu ebimi sur diwa ya mwasi ya Kyodo. Mais avant tout, kota na mwa makambo wana nyonso, en tout cas na sepelaka nanga mingi na sensibiliser batu nyonso sika. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, en tout cas n'hésitez pas surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez la famille et partagez en tout cas et que ça la biso oyo to lo bakana biso chaque jour tokos makasi. Bande konanga bozwana no batiti bovanda pinza to betana no masolo oyo masolo moko usala pasi encore pasi na motema. Botia mwa mai na bino pembeni, tia mwa ju na yo pembeni, mwa sikre ezanga kate kandenge zalaka, kote mosusu ozo melaka, kote mosusu pe ozo landaka, oyo ya bino ya chaque jour na kombo surtout ya Étoile Lune Initiative na système kaka ya kitoko oyo wapi. Bande konanga makambo nde makambo. Makambo eza ya pasi, makambo eza ya somo, makambo eza ya kubanga, makambo eza ya koinda. Bande konanga eo sala pasi. C'était depuis hier. Oyo bayaki kupesa biso sango ya mawa keno, mwasi ya Kyodo akufi. Mwasi ya Kyodo azali mwasi moko kitoko makasi, bokoki kotala ata na bafoto, mwasi nzambe otolobaka penza mwasi nzambe. Abandai pe kozwa soin na ye mingi, mobali na ye pe abandai kozwa soin na ye mingi, encore mingi makasi. Bon, liwa kandenge tolobaka, ezalaka nzela ya mutu nyonso to. Ezalaka nzela ya mutu nyonso to, na se ya moyi, tozalaka na biso ba pèlerin. Tozalaka ba pèlerin, donc mutu na mutu azalaka na façon na ye akendaka, mutu na mutu azalaka na façon na ye kandenge ezalaka. Donc toyebi, ezana ba mosusu ba belaka, ba mosusu pe. Accident, ba motu soupe, eza soki ndenge nini, ba motu soupe, ake kobota na ye na mwana, bati bango nyonso mibale, eza la kabongo. Wana koto to présenter nos sincères condoléances, surtout à notre comédien Kyodo. Ba condoléances, bisika nyonso, place nyonso, Olandaka, Étoile Lune Initiative. En tout cas, nous sommes de cœur avec toi, nous sommes de cœur avec ta famille aussi. Bande konangai. Liwa eko beta na porte ya comédien na biso ya Tongo Kyodo. Pona ba uba eba ka Kyodo te, Kyodo ajwaka mingi mingi epa ya dinana la douce ya ba dinana de place ajwaka mingi. Soyo ozala bezwa okendo tala ba filme na ye kuna nde ajwaka. To vandika bo eba ndeko nanga to monika ba message ekoti na ba telefone ke no dengeza boye. Mutu alie mwasi na yeye moko Kyodo. Bandeko, esala kinga pasi. Esala kinga pasi yango na linga ki penza na ya kusali mission. Uyanzaki na ngana posa kusali mission teme. Eo msusu ba maka msusu ifoka to yaka to ye to lobi. C'est vrai to mwona ka Kyodo ndenge a jwaka niti ki zengi moko boye. Eza teke soki mtozo jwe niti ki zengi, ki zengi plito fasima akoti ko simba ki site. Et puis,
na communauté na biso déjà to traitaka ba comédien na biso so ndenge nini ba mosusu ba monaka bango neti bazoba ba ndumba donc ba monyonso to traitaka bango et ce qui n'est pas bien baza ba tumuko ba sikisaka biso ba sepelisaka biso mais communauté na biso to ye ba ka tendenge nini to ki ko traiter bango et ce qui n'est pas bien la communauté to zala na bolingo moi si openza lingi akolia ye na ndenge nini. Et puis, bande konanga to luba. Mbongo nini ya malonga to vi nini ya malonga otio do azala kanango. Azana nujene. Aho bostaka dur. So ki lelo andimi asala ka ba emission, asala ka ba rol ya mutwa ki zengi. C'est parce que ayebike ma rol wana ekoti saka ye moi quelque chose. Aza pe na posa vi na ye e evoluer, vi na ye e s'épanouir. Bato mususu kutu, a omwana eza sacrifice ebele. So ki a joué, so ki 5 tableaux, 6 tableaux, kana kizengi na ye wana, eza ba sacrifice, ce n'est pas facile. Mais, ye andimaka. Pourquoi? Parce que, azana posa mbongo, azana besoin vi na ye, eke nipe li buso. Pourquoi communauté na biso, biso bantu, biso vraiment li bantu, ton dimilaka te so ki moutwa koufi. Total atana ba famille ebele zalaka soki muto akufi ikomi bato bakomi koloba kino ba bomi e balie ye ezalaka bongo mais na mindele tomonaka bango ba monaka ngo normal ezaliwa eye etoke na porte c'est tout à fait normal muto akufi mais communauté na biso ou le bantu pourquoi ezalaka bongo te biso ezalaka ka soki muto akufi ali ba source ba twa komi koluka ba source moto tel de abomie famille tel de abomie ba twa quartier de abomie boye boye donc biso moto vraiment pona biso communauté na biso ezala kaniti tango nzambe a créé moto moto il faut a vivre aka na ebite so ki 100 ans so ki 1000 ans na se ya moyi moto akufa kate to mona kata ba koko so ki koko akufi omona na ba famille ba komi koluka. Et ils ont été sacrifiés, ils ont été maquillés, ils ont été maquillés. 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 Na minute oyo azole la mwasi na ye azana choc moko ya makasi mwasi kitoko mwasi nzambe trop jeune très belle mwasi moko ya forme mwasi moko ya taille mwasi akufika bongo et ça la ka choc encore choc ya makasi alors tout tikaka mwa biloba loba na biso oyo na loba ka chaque jour ezangi mutu na makolo ma mwa biloba loba moko boye. Et ya kapo olebe sa mutu makasi ko lembisa encore davantage mutu na minute oyo kyodo aza besoin et encore besoin na ba message oyo e ko fortifier ye opinza e ko consoler ye opinza e ko pesa ye makasi aza besoin na ba message te ke boya ko loba biloba loba na bino wana boya ko finga boya ko décourager te mutu soki aza na ba moma ya bongo ezalaka place oyo il faut biso to la ki sa penza bolingo to la ki sa penza soutien to la ki sa penza ke non mutu na biso to lingi to soutenir ye ezalaka bongo bande konanga botika biloko ya bongo eza bien ti bino bokomi kotambola na ba rimere wana botika ngo kyodo azo luka azo se recherche pe na vie na ye ka ndenge mutu nyonso to se recherchaka ye pe azo se recherche. Alors, biloba loba na bino wana eko sunga yete. Eko sunga yete bande konanga. Na se ya moyi toza ba pèlerin. Mutu na mutu aza na façon na ya kokende. Mutu na mutu aza na façon na ya kokufa. Alors, soki liwa eye, seke nzambe ye moko akorda ki keno, mutu tel akokufa tel jour. Liwa ata soki eza ya kendo, keza ya ndenge nini. Soki nanu nzambe akorde te bande konanga e matayi kita, mutu akokufa te. Ezalaka bongo. Donc ce qui mutu akufi c'est que accord ya nzambe ezalaki yango bomoni mutu akufaka. Mais ce qui accord ya nzambe ezalaki te en tout cas mutu akufa na ite. Ezalaka bongo boti ka kyodo tranquille. Bino bokomi ko tambola to yebike na communauté na biso ebele ya bato.
bavanda kaka pona koya ko nuire ba réputation ya bato po kaka na kolinga koya ko salure ba réputation ya bato alors bande ko botika bilo kwa bongo botika makambo wana ya koya ka ko salire bato koya ka ko nuire bato koya ka ko luba ka bilo balo bana bino wana bomisana na kuluba botika ngo to sengi na bino na ko mwa nzambe botika et au sungate atamukete kandenge na lubaka bande konanga na minute yo kyodo aza besoin na soutien na bino moral physique spirituel et financière donc place union soza ce que monique nga na usungaye na ba prière au côté ba prière aux osambela pona ye ce que monique nga na ko soutenir ye peut-être na finance yo moko kaka moi quelque chose au tienier ce que monique nga na ko soutenir ye moralement moi message na yo en tout cas et ko sala pe bien et ko sunga pe ye et ko sala que non a ko se sentir que non communauté nanga ilinga kanga mingi donc ezala moi bongo et ko tenyo so et ko sunga ye kaka et ko sunga ye kaka yango no singa na bino nyonso bolinga ka kyodo surtout badina na la chou bino nyonso bolanda ka biso masolo ya kati makambo concerné yo moi ba prière moi ba message de ya ba condoléances ba message d'encouragement en tout cas ekosunga star encore star na biso yango kaka na ngaki na partager na bino la famille ba biloba loba déjà ebandi na ba réseaux sociaux communauté na biso balinga ba mona te muto akufi ce qui muto akufi ezala ka ba sacrifier ye ce qui muto akufi ezala ka ba mumi ye ce qui muto akufi ezala kaka ba makambo ebele ebele ebimaka nango kaka kili kili yango kaka bandi konanga bolanda te ba biloba loba wana bolanda na bino te liwa ezanzela ya mutu nyonso to to matato kita mutu nyonso to aza apele ya kokufa mutu na mutu aza na apele ya kokende un jour ya kotika mukili donc eza mwa bongo sikoyo babilanda landa wana babiyoka yoka yoka wana en tout cas bandeko nanga bolanda na bino te mwasi ya kyodo akufi parce que ezalaki tana ye ezalaki tana ye ezalaka bongo mutu na mutu yango toyaka na se ya moyi na mission nzambe apesaka biso ba mission ya kosala soki mission na yo esili il faut okende ko rendre ka ndenge ezalaka konte na yo epai ya nzambe ke nzambe ntango otindaki nga na mokili nasalaki boye nasalaki boye nasalaki boye yango bandeko na nga tolongwa na badistraction na minute oyo tozongela nzambe totala ndenge nini tootambolaka na nzambe na biso pourvu que atasoki lelo liwa eye ekuta biso na manzela ya kitoko wana na profite na pesa bambote nani na ye moko Linda Bukulu na pesi bambote na masolo ya kati na pesi bambote nanga na madame Kiyong na pesi bambote nanga na ye moko Julia Mananga et pourquoi pas Pasika Longe wana bambote na Ines Jem Antonio depuis la France wana na pesi bambote nanga na ye moko noko ya bana David TTV na système moko kaka ya otolo cannabis chaque jour tokos makasi bande konanga bokatate toyebi ke tokomi na suka ya mo partage na biso mais nazoti ke la bino mwa quelques photos quelques images ya star na biso kyodo na mwasi na ye en tout cas bande konanga bolanda bomunango ko sala pe bien kandenge zalaka bobo sana pete kotia ba mwa j'aime kotia ba mwa commentaire bosala pe partage na bande komusu oyo bazaki na kati ya emission te bamona nini ezoleka en tout cas bandeko bolanda mwa quelques photos ya kyodo na mwasi na ye bye la famille.